Mbote mingi bandeko ya bolingo batata bamama pulutu batata letu banoko mbote mingi penza nzambe apambola bino mingi na mabota na bino bisika nyonso bozwami na ngonga oyo ngai César na ye mpona loba naza vraiment na mingi te lelo ya koloba me naza bainquiétude mingi na bacomportement ya soi-disant baartiste surtout baartiste congolais po tomona bami baartiste ya mindele bazalaka respect mingi toyi baartiste lokola babigard baya baartiste comédien mais barespectaka bato mingi baartiste ya Congo ezala baartiste musicien ezala baartiste comédien bacomportement ya mabe l'équipe eza mwa mingi mais nga nayebi na mboka na biso Congo yaya na biso bandeko na biso ya kala baartiste comédien ezala mpe baartiste musicien na tomona nano mutakala ya Rochero Tabulei te tomona mutakala ya King Kester Emene ya te tomona mutakala ya Jiben Piana te tomona mpe mutakala ya Bawera Soni te tozana baartiste ebele mosusu mpe bazala bagénération na biso bamise comporta mwa bien moke par rapport ya korespecte mpe bato par rapport ya korespecte tomona mpe bamutakala ya bamama mbili ya bele te tomona kame baresponsable mingi ya baartiste congolais oyo tomona bamitakala na bango te tomona mpe bamitakala ya baartiste comédie bapapa masumu de blender bamangobo bametre pai tomona bango bamise comportati lelo ti mokili bamiso mpe nzambe abenga bango ke milimo na bango epema na kimia mais pourquoi kaka baartiste comédien ya génération ya lelo bakomi na makambo mabe oyo tozomona lelo baartiste comédien baza baartiste oyo bapesaka biso baéducation balakisaka biso makambo ebele oyo ebombamaka balasalaka yango na manière toseka bazopesa biso baleson mais artiste ezopesa ngai leson yo moko ozomipesa leson wana te lokola makambo eti koleka na ntango na Congo mpona artiste comédien na biso artiste na biso congolais fâché nalandi bainterview ebele na regrete mingi ke koma artiste yokoma te na niveau wana yango na comprendre eloko moko boye natali ndenge ajouaka barole na ye bolimbisi bandeko ndenge ajouaka barole na ye le même comportement asalaka na scène c'est le même comportement aza nango na vie na ye ya kibomoto eloko mpena comprendre mingi te yango wana donc bacomportement oyo osalaka na bascène ya koviolent ozobenga ozomona ozjoue on dirait ozosala ojoue mais na kibomoto na yo oza mpe bongo nalandi interview ya ndeko ya mwasi makambo oyo azoloba esali ngai mpasi mingi na motema asalaki inventaire ndako nga nafutaka basi ya poto moto bafutelanga yango natunaka yango bino basi ya poto na poto mibali bazalaka te boza bitula na poto pena meme soki ozoluka mobali na poto mibali baza te mpona nini bozwaka mibali ya poto te mpona nini mpo bazangi mikanda mibali yango bazangi mikanda bongo oyo ozozwa kuna na Kinshasa ye nde moto aza na mokanda ofano na poto na misala ya pasi oyo ya kotandaka bachambre ye mpona ozwi mbongo na yo otindeli mutu moko olingani na ye na bareseau sociaux toboyi te kolinga na réseaux sociaux eya bien mabana mingi esalama na bareseau sociaux na vie mais au moins ke osala yango na ndenge ya bien omona kosala yango na bolingo ke nalingi mobali ya mpona meilleure vie ki bozala na ye mpe boumela bosala vie na bino nalingi bien mais ezala et comme c'est comme une manipulation comment je vais expliquer c'est comme une influence. Donc yoka sikoyo nde bazosambwisa bino basi ya poto ngazalaka na mbongo te mwana sikoyo réponse ya pesi tantini wana uti koviole ngazalaka na mbongo te nde omona nani aliaka nde nafutaka ndako basi ya poto bafutelanga
siko question na mituni basi ngo ya poto bafutela ka bango bandako balesa bango eza basi bazana mabala azokosa mobali na ye azotina mbongo na kumbele pe ou moi ça va libre azoluka mobali bon soki ye pena tantine moi si yo zoluka mobali na poto yango na otuna na oti potuna est-ce que na poto mibali bazate mibali bazalaka te na poto po transiter kaka mibali baza libre na poto baza o bazoluka pe basi na poto baza mibali bazoluka po na télévision po monye na télé po monye na télé na passé na annonce soki yo tatino zoluka mobali na poto ngala yiba masse bele na poto a bazala mibali te bala na basi te pardon na yiba tatine bele na poto bazoluka basi soki yo mwasi ozoluka mobali tindela ngai kota na profil na nga sa annonce na yo na ko sai na yo annonce soki oza na besoin ya mobali bon déjà mobali aza na poto aza déjà ba caractère boboya moi ayebi déjà ba réalité ya vie ke oza mobali na Congo oya na ye na poto foi ba ko yebite makambo ya komona tango pa fa oya mona makambo susu atio na mopanzi o regrete mbongo na yo parce que réponse après ce qui tatine kamusenga et tantini wana ono mona ngabo biso ka mbongo te théâtre futa ka ngote basi ya poto ba futela na bandako ba mo balesa ka biso mais na zo ba artiste comédien non sauté mais quand même réponse wana ndiko wana pesi réponse wana na fandi na sali réflexion na mituni na lelo na ye vraiment lelo na sona bataki na poto e mbongo na yo oza na famille na yo na ndeko na yo bandeko no bafozala bandeko bana bangwa kazi bana kazi balekinde préféré tindila ta balobengisa balata na poto ki yo bengisa mobali moko bokomona yeka na télé pour ajouer ka eloko moko boui mais en réalité oyebi kate bo moi na été oyebi état d'âme na été na ya te pona condamner mutu na ye ko pesa moi toli moke batanki ngofana na poto donc bino bizaleli na bino ya kolinga ba artiste o ba na Congo ba artiste musicien ngana te ba chanteur te ba musicien ba la manière ba moko oui ba musicien ba manière mais non on a remarqué cet dernier temps c'est les artistes comédiens ba jouer en plein wana donc il passe à poto bolinga ba bango na habite bolinga bango te oui soka za na libre bolinga ni opoza no libre zo lukano moni ko sepeli na e normal soki bokosala vie na bino bozala ere na koloba ngo te parce que bosala bien soki lelo balani boboti bana aza artiste ata moto lokola moto nyonso na tosala mosala na ye kasi osepeli na ye okosepeli na pécheur pourquoi na kimi bapécheur balaka na nzele bolingaka bango te pourquoi tindeli pécheur te mbongo kutala ne poto soki kutala ne poto pécheur kutu pepele na Seine-et-Marne akoko péché ko bambisi na ye boki mwa munyama na ye ayo mbisi na ndako pourquoi bino bolingaka ba péché pourquoi botindika ba péché mbongo te ba ya poto pourquoi botindika ba chasseur te il fallait bolingaka pe ba péché bolingaka pe ba chasseur pourquoi bolingaka kaka bato moni na télé po moni na télé otindile bilango otindile basket otindile na lobi mabe na bango te mais soki osala yango na ndenge ya bio osala yango na ndenge mpo na lobi par rapport ya réponse oyo frère on appelle sœur na biso na yaute ko vivre bi moninga ko za responsabilité na côté parce que biso ngala na mbongo te biso ba mbongo to la kana ngo bandako ba ya ba sia poto ba tindela biso ebiki esali ngai passe mingi réponse wana na regretter ka ko tatino na za na zemi mais soki ngai nazalaki frère ya sœur wana fâché à violer mais il n'y a pas de la zemi wana parce que zemi wana après il y a pas de problème mingi na vie ya mwana wana pourquoi eza zemi moko eza victime ya viol 1 2 on sait jamais combien de bateaux va violer qui tantine wana on sait jamais les seuls mutayebi eza masala mutayebi bato ba violer qui tantine mais si aussi ça arrive que bango so basala ki yango est-ce que yo moni pena garçon na akosala ne sengo ya zemi ya mwana kwa biba baba wana mwana nga parce que koloba te
Parce que c'est lui qui connaît la vérité. Mais après avoir moi en attendant que il y a beaucoup de problèmes et belés. Soyons logiques. Soyons logiques. Tout le monde il faut voir les choses en face. Il faut tout le monde a dégâts, danger pour y aller après. Mais oui, salami, mais tant que tu as dit que tu as commis 3 mois et ça n'a pas c'est ça. Il y a c'est moi il y a viol et ça dit 3 mois. N'a pas ça la vraie père. Il y a moi na. Sauf que par exemple tant que tu as dit na état ça qui nango que il y a bien qui ba camarade non parce que les na qui na kata parler ba noir ba whisky ceux qui ba non so ba les cas qui pas tanti pas zéro wana. Tu connais kasi garçon na ko dima moi na la la vraiment na mai a wani d'appel et le premier voya vie à moi na ne beba vie à mon habité sur nous ma bé tout nous ma la mon habité sur nous ma bé beaucoup maintenant que l'économie ma bé ça que je parle ça m'engage que moi. Ça m'engage que moi. Et puis, biso bande ko yamba to vanda kana poto to tika ko sa batantini ba vanda kana bakini ke na ko bala yo. Ma ba Facebook ba réseaux sociaux comme ibeli to tika ko sa ba ndeko na biso mazana kichasa pona poto na zongeli bande ko yakini poto za nango paradis te. Bande ko boye bakawa na poto poto eza nango paradis te. Awa makambo mikanda pe paye. Poto eza paradis te bandeko ba masa bovani na bakini na ba ango mikileza paradis te. Sans papier na pe tu ne peux rien faire. Poto eza paradis bandeko botika na ba fille. So ozana mwa li gablo na yo. Ozana mwa loko na yo. Continue ko sala yango. Koteka lupango te po ya poto pota okukoma okubana ko répéter. Ya ka soki nza na pango juma mbongo na ndenge na soki otampe chasse oye okoye za nango bien za nango vie za nango avenir parfois aux meilleure vie parce que depuis la nuit de tout temps l'immigration existait déjà pour qu'une personne change de pays à une autre pour chercher une vie meilleure. Donc tout côté immigration to ko ça immigration te immigration pe ça ngote okolongwa oke Chili okolongwa oke Nazareth oke Bethlehem okokende mais retrouver une vie meilleure. Mais tant que ça lango kotika danger na simate pona nini oyebi koto wuti koto zo kendo yebite koto komate mapate koya batati na poto osana mbongo na yo lingo ba noka mobile po mona kena télé otindeli mbongo ko balai osana ba dégâts zo sala ba dégâts il y a beaucoup de dégâts. Si vous avez une question, vous avez un mobile. Bon, pourquoi les mobiles on a n'importe quelle extrémité à monde d'avant? Parce que l'amour existe partout, l'amour déplace des montagnes. Mais il y a des gens qui Poutine de là, comédien, Poutine de la Moutoumoko Boui. Ouaza, Moussika, pour y aller à Mabe. Là, si vous comprenez le côté de la commis. Parce que ça, c'est des comportements condamnables. Surtout qu'un homme de quoi ont violé, a violé, ils ont violé tant qu'ils n'ont pas quitté la zémi. Après, ils ont rejeté, ils ont gang, ils ont prêtre, ils ont seulement posé artiste. Donc, artiste, c'est là. Là, on a un angolo, le col ndeko na moko boya tuna ngai Babette Saf la blonde a dit ah César ndenge nini bino ba artiste bozala ka comportement wana. Ben oui, mais c'est pas tous les artistes. Ngai jamais na mona we relation na tikala mutakala. Ngai jamais na mona Félix Iwasek watikala mutakala na réseaux sociaux. Ngai jamais na mona Franco watikala mutakala na réseaux sociaux. Ngai jamais namona papa yemba tikala mutakala na réseaux sociaux. Ngai jamais namona King Kasere mené à Kwangolo zo so funumpa ata Riwambi atikala mutakala na réseaux sociaux. Hein? Ngai jamais namona Manda Chante atikala mutakala na réseaux sociaux. Ba kwa kosa la mape na bango ile makambo soja ya fille de famille kwa tamuna kayo. Bandeko
naye si comprendre naye condamner motu te naye kopesa moi conseil na oyo nazoloba soki nazoloba mabe bandeko no bamoni ke nazoloba mabe bolimbisanga soki nazoloba malamu bandeko nazoloba malamu na se wana bokoma botindela ngai ba message d'encouragement et en plus bomi s'abonner massivement na César Look TV pour tout sola ensemble merci vous comprendre mais pour na lelo na mona komi na mwa suka mokela mwangonga na pesi mbote mingi na Madoki Ntselo na pesi mbote mingi na Freddy Fretador Papa Sukali na pesi mbote mingi na Blaise Bantufweni na pesi mbote na Valencia na Antenne na pesi mbote mingi na Christine Alembe mama na Jean-Christ na pesi mbote mingi na bato pour soutenir César Look TV pour exister bandeko oyo bazana bandeko ya basi o bazana besoin ya annonce na bango au cas où bakota na réseaux sociaux na se batiki na ba message ceux qui bazana ba annonce na kosanga te ko ba annonce na bango na moni na komi na suka ba comprendre na lobby na yeko pesa ka batoli mo ba comportement ya bandeko na biso ba artiste congolais ba mi se comporter na bandeko ya basi bafanda na poto de mi se comportaka par rapport à makambo ba réseaux sociaux na se loko na yeka ka lelo yango na bo changer ba comportement to changer ba comportement na biso nzambe apambola bino mingi bisika bozwami na pesi mbote lisusu na bato nyonso balinganga no balinganga te. Je vous aime beaucoup. Merci. Au revoir.